Bonjour, na balandi nyonso ya Vua Kindosa TV. Ezangai ndeko na bino Splendeur oyo bomesana kolanda chaque fois na émission oyo eza VK. Donc ndenge na mesana toujours kopesa bilengi. Yango na yesu lelo pona panza. Donc na yesu ko panza. J'espère que Jocelyne azawana na sima caméra zolanda ngai, Berger azawana. Donc naza wana nalingi na pesa ne makambo. Donc toye wana o amuntu kabande kolamba obosisi te non bosisi kaka te. Donc naza wana nalina loba. Donc nalinga tangu na loba donc bozala wana bovandi bozoyoka po na ye nango lelo. Donc bino moko ko sepela bino mo boyebi que chaque fois talaka na lumière quoi o nyoso na lobaka do epanza na kanga na lumière ba bomba ngai te. Donc nyoso na lobaka epanza na ka yango lelo na ye pona présenter bino na yaki pona VK lelo na yaki pona kolobela pona makambo ba congolais biso ba congolais toyebi te to sala nini tozomona dernièrement mate uti ko beta mais okotela congolais o kolomboka na ye pays na yezo beta mais au mona na munoko na ye ozo soutenir pays moko bo les étrangers ba congolais bolingi nini nazoleka na tongo avant mate beta na tongo na moni garçon moko congolais mais alati teni ya ba étranger azo soutenir alo ba ke biso lelo ba congolais to kopola boye bisanga na tozo kende wapi mboka na yo tangu yo zolinga obomba ozwa salite na yo ya mboka na yo kende kubimisango libanda yebisanga baninga mususu bazobomba babosoto ya ba pays na bango mais bino bozana na kolingi Congo na biso te tandis que Congo po ebonga ezosenga congolais ye moko nde asala po Congo ebonga. Mais bino ba congolais bolingi ko soutenir Congo te pour que ait avancé boza wana pona ko kende ko maudire Congo boza wana pona ko loba mabe pona Congo bo kende ko sala makambu ya malamu ko kende ko soutenir pays mususu bino ba congolais boko mo pesa ngakanda makasi boko zo makambo sport boki boko tiongo na politique toko sala bo oto yebaki déjà tokosala toyebaki déjà tango bazoyebisa bino ke tobwaka bachasse na balabala te yo sombi opi omeli ozwi chasse obwaki mutu amibale ntango aya kuti da chasse opi wana ntango akosomba aya meli abwaki salite komi na mboka ekomi Congo salite. Or ke obosani ke yo nde mutu obandaki kobwaka salite wana mpo salite ekomi ebele congolais tomeka mpe kose soutenir tosimbana nanu tosimbana soki biso moko tose soutenir toprendre conscience bomona ke mboka na biso ekende liboso ba pays oboza ko envier wana bato boza ko envier wana bango pe babandaka kaka bo ba se soutenir na po ba koma o bazale le Congo. En tout cas je vous en prie to simbana to zana bolingo to zana bomoko to lingana okoki omona congolais moko aza na défaut congolais moko omoni aza na problème obo po o soutenir ye o sunga ye yo oki koloba mabe na ye congolais moko aza nini sula aza kuluna yo oki koloba na obeta masolo na epa étranger moko boye bisanga ba respecter biso nini oto oyeba ke Congo eza biso o eza mboka na biso eza na droit ya kobomba mabe nango nyonso to bimisa malamu pour que bato libanda bayeba ko respecter biso pour chaque fois to bimisaka mabe ya Congo na biso to kende liboso te congolais tolingana po makambo ko mopesa ngakanda e ko mopesa ngakanda botelemi vraiment 5 personnes botelemi pe wana ke Congo pena epola nango Congo pena ndezane ko bonga nango sikotongo yobi Congo nzambe o akelaki na kati ya Congo alingaki koza na Congo wana nzambe ana zazoba te ayebi le pourquoi yobi combien de pays o eza ko envier Congo combien de personnes o ba envier ka Congo ne bela richesse eza l'étranger ba uta kuna bazoya kozwa richesse na biso nde bakende kose bino banyi ko envier bato bazoya koyiba moya mukie biso moko kutozana ngo toyeba ningo salela ngo pona ni mutema mabeza makasi pona nini tozo comprendre te obiso tozali donc ozana diamant mais oyeba ninga ko utiliser ngo te mutu susa ya zwi ake ko salela komi ko envier tandis que yondo zalaki nango ba congolais to prendre conscience toyeba qu'est-ce qu'il faut pour que mboka na biso ekende liboso totika ko condamner ba konzi ya mboka na biso
totika ko condamner yo mwana papa lobi kende classe yo lingi classe te lobi nango omoni baninga musu batangaki ba avancer et comme yo ngana na problème à famille o Congo ko bonga te te tango ozalaki muke bande ko tinda yo kende classe o bande ko linga te o bande ki ko boy tango bazoyebisa okende koluka kwanga balukaka kwanga na mbisi tango bapara baza mvi yo lingi te lobi no bapara bakufi oki okomi fazer okomi yo famille na nga tomeka mpe kobongisa tomeka vraiment mpe kobongisa donc eza oyo nabongiselaki bino journée ya lelo mpona vandi nazwi temps ya koraisonner namoni makambo oyo en tout cas je ne sais pas tozokende wapi bacongolais tomeka mpe kochanger totika kokondane bapoliticien totika biso moto oyeba nini au moment tozolobaka mboka ezotambola te eza na bato baotonga baimmeuble au moment tozolobaka mboka ezotambola te eza na bato oyo baza na bazotonga bandako na bango bazotangisa bana baosisa classe baosisa bauniversité toyebi te bazwa mongo bandako ya kotikelaka biso bunda mpo olonga tozomona bagarçon mosusu koleka bozomona bazoluka bazosala mabende bazoluka bateka basala nini mpo baliesa bato na ndako baliesa basi na bango mais yo zano simbi machete ki obunzi okati mpo olia donc eza na eloko nga na olinga nalakisa bino na molonga oyo nalekanaki namoni bagarçon omonake bagarçon bazosouffrir banzimi bakoma sali te mais na poko bazwa mwa quelque chose oyo okende kosunga famille oyo kosunga bana esunga libota mais yo za wana ovandi otie swek na pokwa nango ooluka na okende oyiba wapi nani obosa na telefone congolais tobunda nga nayebi ke bacongolais bazalaka bacourage bagarso bakende otia baopire na mutu wana bana basi oyo bazokende koluka bandunda baokebilanga wana donc yo vandi wana kaka congo ovandeli nango kaka telefone internet ovandeli eloko ya malonga mpo ozoluka te peut-être okende kotalaka babiloko okende otélécharge mwasi alati ndenge nini mwasi asalaki nini en tout cas eza vraiment koperdre temps na biso toluka tobulunga donc ingénieur nayebi te soki okoki oyedenge opesanga extrait moko ya mokie oyo naza nango batala ndenge namonaki bagarçon oyo bazobunda mpo na nini bazwa mwa quelque chose mwa mabe zero moko boye mpo esunga bango bagarçon bayebi machete te bagarçon oyo basekontaka te tokende koyiba Bonjour papa. Bonjour maman. Papa namoni na ye apembe kotisika mosala na yo okoki oyebisa biso kombo na yo nani? Kombo na nga Joël mingi oyo akofika obenga nga gérant mpo na akadre biloko donc biso toyibaka te tobotolaka te nga alukaka na motoki na nga moke yango moni suka sanza nazomwa lifuta na nga epa mondele. Donc papa so natali bien mbongo nyonso wana okonte utika na mosala oyo kaka na mosala oyo tosombaka bateri tosombaka cuivre tosombaka amion kaka na mosala oyo omona oyo. Vuwa Kindoza TV page YouTube na biso yango oyo awa tokotala nyonso comédie musique bemission kitoko balobi tosabone makasi Vuwa Kindoza TV eza mpona bino mpona biso mpona bango Berger oyoki nazoyokaki balobi Vuwa Kindoza nde makambo tosabone makasi na page Facebook na page YouTube na biso toza mpe na baémission kitoko émission lokola 30 minutes pour Dieu avec Grâce Mwanza émission Mupepe ya Sika vrai Daniel Bitenda vrai des coups sûrs avec Ipapila émission découverte des communes avec Coupe Sûre. Dédicace à toi président Kisita, président Muzungu, président Kipeka Peka, président Kadena, président Litongue, ingénieur Sidé, Jogo Gloire, ingénieur Bodrick, ingénieur David, Keviana, Masakidi, couple Jonathan est parfaite,
Matondo, Irène, Motema Yafonde, Kadena. Avec beaucoup de respect, je salue les pasteurs, vous Kindosa, Pasteur Koumine, Moussa Lanzambe, Emelov, Aris Sebo, Kimwaki, Boyka, les champions, Ma Brigitte, Motema ya Papa Gilles, Jirens Voua, na France, Trésor Voua, Nomi Voua, Ritsi Voua, Seda Bazoladio, Papa Frida, Jenny Kalou, Julia Elabel, Ingénieur Thierry Benyanga, CJ, laissez delay, Voua Tindoza et Kati Masolo, Awanga vraiment Nazobeta Tolo, Ingénieur José Akoti Masolo, Tokumisa Kankolo, Balobi Keto Sabone Makas, Biloka bien Awa Eza Makas. Oti kolanda ningi bagarso bazobunda. Bazobunda pona vie na bango ebike lelo lobi omona pe boye pa akomobeta histoire mususu. Siko yo ozozela nini. Bavia ba défaut boliko tika te. Ata mbongo elamba ozana ngote. Do ebika ke 15h 17h na komota mbona koma leko na kende koluka. Lobi nango okangi kongo kindoki. Okangi nini ba autorité bandoki mitema mabe. Or que yo ozoyeba te. Nini faut osala. Pour lobby au s'en sortir. Biso to vandi to bunda. To yebite lobby peut-être. Junior Tubambe sikaza americano. Et sikaza oyo benga ta splendeur. Moi logo moko boye aviselenga na ninga ba kinya wakwa. Donc merci on a memela kibino ya ngwana, na memela kibino ya ngwana maman Germaine Ngoi. Maman a beauté splendeur, la lumière, efficacité, bon na raté. Donc je te salue, je salue toute la famille Tubambe. Donc on a salué Bino, mon pasteur Papi Dji Okapaya, à Mobali Yambiji, Mobali ya Pembe à Kotsangi Nanda Koute, Patrick Mbouyi, Ludikai. Donc merci, Tokutani, Mala.